Donc, bah, on va éviter que l'impôt soit nécessaire, bah, qu'il y ait une importance pour le gouvernement et à la mesure de la Makambo et Sengeli. Pako eza tina na ngweza mbongo wa leta pona kuchia ngona kesa leta pona kufuta ba fonctionnaire kufuta ba senya ezo contribue na makweme ili pona development ya mboka na biso. Ifo bafuta mpako po pako wana ndezo eke edeba ndeko na biso bafuta bango pe biso pe tote retruve na ngu. Pako ya mwe tumbra kita mboka zi. Bafuta na mba fonctionnaire. Baba, sana misala mususu yoko mungisa mboka, banzena. Donc, ceux qui sont expatriés, ils sont foutus par le gouvernement. Moi, je pense que des fois, ils ont abusé sur le Congo, le bien, il y a un autotien mboka. On a un conseil de l'initiative ODG Azui. On a un monde qui est dans ma poche à Badou. Un monde qui est dans ma banque. Et puis le logo ya mabesi ba mboka na tshangwa parce que to na route exemple ne dire ya mboka mo mukinga na tambole to za presence mena ngola ba transaction nyoso ne pa net ben pono de futa makara bank et que na ba definite que o no futa ngona na mboka mutu no ba ba yuta mutu ba pesu yo tax o kele na bank o ke ko futa moye ba tshiko yo moye ba tshiko mo na tshona ba poche na ngo exact ce qui va vraiment ça initiative mo za na encourage ngo ba ngo ba ndele. Bango ba Nigeria bazo kontra mbongo mingi ana kisasa. Bango nde bafuta pako, so bafuti pako te. Bo bengani bango ba kena mboka na bango. Po bango pe ndu bazo ko tia biso desordre na kati mboka na biso. Oi. Biso passe le ki. Moye to futa pako ezate. Bango lo ka baza kuna ba ko futa pako na bango. Po bazo uta musika ba ye ana mboka na biso, il faut ba ko futa pako. Faut ba ko futa pako. En tout cas, pako ezelo mo ezani ni moko ya bien. Pona mboka na biso po efutaka ba fonctionnaire ezape bien pona misala ya leta na kuede ba soda na biso ya mboka mpako en tout cas eza bien e dara mboka na biso foto zongela ngo pe ndenge ezalaka kala penza ba mama na biso ne bana na kofuta ngo kala ezonga sikoyo penza po mboka na biso pe en tout cas ezonga pe malamu. Likambu ya mpaku atana mokanda ya Nzambi na kadi ya Bible mpaku ezali ezali teke kaka o leta akomanta ngo na ndenge na ye kaka mpaku te na Bible pe ezali fotofuta mpaku ata mabele oyo toza kotambola mpaku nango ezali mpona bafonctionnaire mbongo wana eza mpona koede mbo en tout cas mboka na biso po ezala bien en tout cas mpaku mpaku penza en tout cas mpaku eza na nécessaire po ekomama na Bible bamboko na biso oyo bakufa bakenda batika mpaku ezalaka na mboka oyo ya lelo tozoyeba te soki nini mpaku ezali bien na mboka.